Tala mokili omona makambo la famille makambo ya somo somo makambo ya kilikili makambo ya moto moto concernant Dinana la douce la famille na bandi ebela bato toyebi biso nyonso Dinana ebele ya bato basepelaka na la douce Dinana la douce mavinga mwasi nzombe Pe mwasi kitoko wapi mwasi ya mbongo mwasi ya taille mwasi ya forme bandeko na nga kaka nde boyebi toye kolala kolamuka na ba dossier ya sika eye kokota na makambo concernant Dinana la douce bandeko na nga eh, makambo ya Sarah Masiala na Dinana yango wana lelo oyo tomemeli bino bandeko makambo eza ebele eza mpenza ebele en tout cas nakotiela bino ba video nyonso na makambo nyonso ya Dinana la douce la famille nabangi ka nde balobaka banga mokili ba comedien toyebi te nini bazoluka nini bazolukela biso yango na se ya mokili ya lelo eh, tozalaka prudent tozalaka prudente eh, eza na babiloko mosusu etikala ya yo moko pour que un jour ezala te que non si je le savais parce que la plupart des gens lelo bakoti na mwa bamakambo ebele pourquoi parce que eh, bazalaki bato moko ya natika kaka nasala kaka me batikala koyeba te que non un jour mwa makambo okoki kokotela bango eza mwa bongo bandeko na nga sans plus tarder ka nde boyebi bonjour bonsoir ezo dépendre ka na heure oyo bolanda mama etoiline ines tv j'espère que boza bien de notre côté toza na biso mpe bien na ngolu ya nzambe toza bien bandeko na nga ka nde bamatière ezokota en désordre la famille 2026 matière eza en désordre bato nyonso ya sika s'il vous plaît veuillez vous abonner massivement Tango bozo s'abonnaka pe massivement, n'oubliez pas surtout de cliquer sur euh, la cloche de notification. Cloche wana nde ekobando permettre bino que non, à chaque fois que Etoiline Ines TV akobando tiaka ba vidéo ya sika, bokozala directement informé. Pourquoi? Parce que vous informer c'est notre devoir. Tokoboya te pe tokowangana te na système kaka ya tokos makasi. Sans plus tarder, tolanda nanu makambo ya Dina na la douce histoire nyonso mobimba ndenge ebandaki na ndenge ezokende kosila. Tolanda et on se retrouve juste après. Sangana na mwasi wana bafinga ya Sarah. Bafinga ya Sarah. Mobali wana mobali wana ayebisi bato ya internet ke daya kutu na telefone ya Sarah nazwaki nazwaki foto ya Dina na mutakala. Mobali wana abenga Dina na daya kutu Sarah eh na telefone kutu asalaki yo capture kutu aloba boye mais yo oyebaki ke mobali wana abenga na bacamarade ya Sarah ebele oyebaki ke mobali wana azo détruire Sarah parce que ya des hommes oyo soki oboyani na ye alinga mono par terre alinga mono seka te alinga mono okabola na bato okabola na bato nyonso mais yo etanke yaya ya Sarah oyo Sarah akosa biso a mokili mobimba Eza faute na ye parce que eza na makambo mosusu ekomaka mibali ebele balukaka bakokabola bato soki leki no explike yo ayebaki te okobanda opanze sango te ota leki wana afingama mpo na yo leki wana anika carrière na ye mpo na yo leki wana bato ebele oyo osala na bango bombanda ye moto abimisa motu mpo na yo Dans la vie, un moment makambo ekomaka na amitie na kindeko likambo ekoki okoma soki likambo ekomi fotala ndenge kozalaka na mutu mutu oyo tosali nde makambo ebele ebimi te erreur ya mokie Na na bien soki kutu ba parents na biso totonga bango ba parents na biso na tonga ma mama bango te na tonga papa bango te un jour oswa oswa na, na camarade donc boye mobali aza mibali ya mabe ba surtout ya ba jeune garçon ya poto mibali ya mabe baza oyo oh, version ya Sarah te nga na solola yango na Dinana depuis mois d'avril na kamwe nde Oh, nazo sala nde nga nga na yana nga na yana ngo nazo yango na dina na. Bino kati nga renda makambo nyonso na réseaux sociaux te, nga na renda makambo nyonso na réseaux sociaux te. Po bino mona bato théâtre wana basala lokola so baleki a basala lokola basolana na biso te. Basala lokola bazala ba cyber lokola bango neti bato maboke mpenza baleki biso neti na nini mpo baza so baleki bakomosala lokola basola na biso te lokola biso toza baniveau na bango te yeleo yeleo combien de moto ngai nabomela dina na combien de matière ya dina na ngai nabomela dina na mais un moment dans la vie c'est trop méchant c'est trop méchant makambo okoma osala c'est trop méchant kaka boye na michou osalela michou ba faux compte otindaka bana na yo basalela ye ba faux compte bafingaka ye ezalaka yo obandi yango susu na sara nyonso tu sara zoba ye nde zoba parce que ye moto azalaki na chaîne na ye ezalaki kokende mpo chaîne na ye atika ya ye mpo aya kotya yo poids sikoyo lelo omona so importance ne te yo sara oza na page tiktok ya monene ya plus de 200 et quelques abonnés ozali oyaka chine oza na boutique oteka bilamba bozala so bolingi mibali sentiment mibali bolimwe en fait boyebaka te ke mosala ezalaka okosakrifie vie na yo te mpo na moto mosusu nzambe kaka nde moto akufela biso nyonso na ekulusu kaka nzambe moto akufela biso na ekulusu omoni nga nde aza boye moi je travaille dur chaque jour nasalaka hmm. ata ya makombo ya bato eza mosala ya pas de saut métier mpo etekisa nga bilamba na nga Comment yo okoki kotika mosala na yo mpo na interet ya moto mosusu mpo na kojoue oleki dina na nakojoue nakojoue dina sara dina na nakojoue sara aleki yo chemise oyo eza lundi ekozala ekozala lundi na kinshasa okanga chaine na yo mpo okende kotya ye poids Mais bozalaka bizarre hein. Yango kiya na leki yango bozalaki nango ya ndenge yango. Nga nga ata mwana mama na nga yo osala mosala mwana osala mosala na nga 15 k ata mwana mama na nga yo po eh yo osala mosala no nga na osala mosala na nga ata mobali obali nga na otika kaka koloba makambo ya bato mpo oyo ba eza na sens te so nabali par exemple na otika koloba bavie ya bato bavie privé ya bato na otika mais na bando otiaka bilamba na nga 10 dollar 15 dollar yaya asombela voiture wapi amemai na poto wapi Sarah no azala na voiture avandi nana. Eh, ye boyebi ba fille eh. Sarah aza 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 fier bandal babakisaka ba zero so alingi asala moto akosa ya na biso azalaka na boye ya na biso azalaka boye sara none tokoli aveni moko sara tokoli aveni moko na lubaki tokoli aveni moko nga na lubaki na ndenge inga ye na kota wenze sara azala na voiture avandi nana so aza mpe file na bandal yango mpe asala mwa mwa monzele mwa kindumba mokie wa biso tano na ndako asala mwa kindumba e mwa balabala wa biso tano bana ndako ye ta abimaka taka bango osala makofi tano bana ndako ye asali e amema epoto sara bando ya chine avandi nana amema epoto wana bafi bazala bongo Omizwi yo moko, omikundaki, ozwi nyonso malamu otie likolo, okomisa ye millionnaire, okomisa ye riche ya butu. Boza na balokuta mo bafi, eloko eboma bino bafi eza lokuta. Ba fille eboma bino eya lokuta kobakisa ba zero bakabwana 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 nde namoni sara asu na valeur te mpo sara aza su na sexe te asala su maboke te akomi otonga sara aye opesa matière ya lokuta leki no asengaki yo pardon abi yaya nayeba kutu te mo telefone esalaka capture ezalaka par erreur. Soki olingi Sara yango akufa, otindeli ye famille na bino mobimba babengaki bafingaki bana na yo nyonso babengaki bafingaki babwakelaki bajeton atika chaîne na ye mpo na yo obengaki ye so na maboke te asengi yo bapardon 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 mille fois olingi sikoyo asani yo Sara soki osengi ye pardon aboyi boya bandeko te bokerando Sila nde alobi sentiment na emotion esimbi te bokabwani moto moto asali vie na ye kotanga mpenza koto na olingela sila yango wana koto nalingeli sila koto motema na nge ebeti na mambo ya sila yango wana soki esimbi te soki esimbi te na vie Bamekaka kobongisa esimbi te bomeki esimbi te bomeki esimbi lisusu te bopanzana moto ya moto asala na ye kote baya motema na nge etutisami na mambo ya sila yango wana na emission nyonso sila asali motema na ngai etutisami wana parce que yebi au fur et à mesure ya koyoka ba Stefano tu, tu parles dans ta chambre s'il te plaît oyebi likambo eboma biso likambo oyoka mokili soni bayebi eke toza ensemble bayebi eke toza baninga bato baoloba bato bakojuge biso nakobima mwana mabe nakobima diable te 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 surtout so likambo omoni ngai nde aza bo soki a conscience na ngai yebi ke nasali na mabe te ata bolatisi nga maseke motema na ngai etutisami wana na sila eh? Parce que eloko ebomaka bato ndeti eloko eboma bato ndeti Sarah eloko ebomo soni parce que okosala bato nyonso yake aza ya na mais ye sikoyo ntango azwi leki na bengisa ye na matadi amoni yo susu wana succès te aza kokangama na yo parce que yo moto ozalaki na makambo aodiembelo na ndenge akojoue Oyebi ba fille na Kinshasa, oyebi ba tonton na Kinshasa. Tanga akomi, oye awa osanzoli ye, okumisi ye, okomisi ye millionnaire. Siko bokabwana, moto ya moto asala vie na ye po capture wana esalamaki na telefone exprès te, e arrivaka. E arrivaka meme otindela moto message par erreur ekepa moto mosusu, e arrivaka. E arrivaka. Soki bozalaki mwasi na mobali, bokabwana, boluka nzela ya Yesu. Soki ozalaki mwasi na mpo ezalaka bongo, bato ya bongo nde bakabwana. Bokabwana esimbi te, bolongoli sentiment. Soki nalobi eh, oh, bato kutu babani balata na lopete baboti 5 enfants bakabwanaka. Bongo bokutani na sa drapeau, na sa drapeau ya Sinar, na sa drapeau. Esimbi te. Moto moto azwi nzela na ye, yo zongela mosala. Zongela chaîne na yo, banda kosala ba gag, banda kosala ba théâtre. Oza na ba abonné ebele, oza na biloko ya koteka. Banda oza na biloko na koteka, oza na plus de 200 000 abonnés. Donc yo po okota souci, okota soni po ya adi aboyi nga, opostaka lisusu te, oza oza liboma na mutu no yo Sarah. Yo oza na mwana, oza na mama bino, oza na mwana oyo yo moko ozwaka soin na ye, yo moko bokolaka. Donc yo ozobebisa vie na yo mpo na dinana, mpo na mokili ekoseka bino, mokili ekoyoka bino soni, mokili ekobakia bokaka, oza liboma. Ursule kutu na sila bakabwana sila mpe abotanga na ekombo ne eh! nakokuta abotanga nayebi ye te nazo vivre nayebi ye te nazo vivre nikusuka natalika nde mama biso akufa donc moto nyonso tokokabwana na samoi Bo moto nakoki kosala nyonso na mokili mpo na garde en vie mama ya biso. Moto nakoki kosala nyonso mpo na garde en vie mama ya biso akufa. Donc soni ekimisa yo réseaux sociaux mpo ozalaka ovandi ovandi oposte oposte ya adi ovandi ovandi towana ya adi. Donc oza mwana no otiki opostaka te na biye ngai nalinga mama biso koleka mwana nga linga mama biso nde boyebi ngai nde na vivaka boyebi ngai nde nazala mama boyebi ndenge mama biso abokolanga boyebi ndenge azala mama na nga boyebi mama ya biso boyebi mama ya biso boyebi mama biso asala mpo na nga boyebi mona nga nakobeta vi nanga a boyebi mama biso asala mpo na nga po bomona nga boye naza ya kotelema boyebi mwasi wana asakrifia vie na ye asakrifia vie na ye nyonso mpo na nga mwasi mama ya biso nga naboti nga aza ye na camarade na ye aza bebe ye na camarade nde bazwa visa ya kepoto camarade natika mwana ya boya oke poto atika nga azalaka jeune fille eh. Azalaka jeune fille. Nga nene ya ba minu ezo bima nga ba partout. Ba minu ezo bima nga ah. Ba minu ebima nga partout. Azalaka so avanda vanda mwana nga mwasi. Eh. Eh. Oyebi te. Oyebi yango te. Mutu mwana aza mikake. Bino olingi ko tabi mwana biso. Eh. Donc bino Sarah Sarah zongela koposte na TikTok nde na ndeko no te bosala ye nde kikamarade to kikarine Nga naboyi Bel'art te, naboya Bel'art po nani? Obozo nalobi malamu ya Sila nde lakisaka naboyi Bella. Nakolinga jamais Sila koleka nakolinga jamais Sila koleka Bellevue eza impossible. Nga nayebi Sila te, Sila pa kolinga nga te, Sila kolingela nga nini? Mais soki aza congolais, soki analyse eza. Nga na, na, na émission ya Sila namoni esika aloba mabe te. Wana nasepeli na émission ne surtout ke alobi ke na mokili so esimbi te bokabwaki bokabwani. Parce que eloko ebele ebomaka bato, bato ebele bakufaka aa na libala, azo souffrir, mobali azobeta ye malonga te, mais lokola deja abala, ba camarade nde babala te. Donc andimi pasi wana po kaka mokili eyebi ke na bala. Eza kaka mpona ba camarades te, basi ebele mabala baza ba heureuse te, basi ebele mabala baza ba heureuse te. Mobali mwa manka ko respect. Mais lokola mokili eyebi ke obala oyoka soni parce que yo bata obalaki otikaki baninga oyo babala te ozala tambola so na baninga te okendaki kopona ekira ba marie sikoyo ezosimba te omonaka okoreto okozonga wapi eza quand même pas mpona ba camarade eza quand même mpona ba camarade vraiment nasepeli na langage wana soki esimbi te esimbi te tokabwani po ate mpe bavandaka ah bayebeke tozala baninga te mokili eloba kaka me nga mpo nazala laise kibokolo na moko yo sara oza na tiktok na wana donc lokola ozalaki ovandi ovandi na semaine moko oposta ye adi wana trois fois sikoyo oyoka soni wana oposta su dinana te oposta su dinana te oza liboma oza na mwana wana mwana fo lesa oza na vie fosa vie na yo ye en tout cas eh. Dina na azwi ne bana mosusu azoteka na ye azwi ne da bastefiana azwi azwi ne sara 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 na oyo bassin ye nalingaki mingi stefi okanisa yo oremplace michou eh. yo okanisa lokola oza pembe oremplace michou ozwi wapi sirene des wana oremplace ye te ma chérie ata osali nyonso oremplace michou te o okoma osala lokwa hein eh mwana sirene des eaux babima ya ndenge nde mwana bafiere na lokutana ye amemaki ndumba ya théâtre misu ayebaka na kindumba alei na théâtre namoni extrait moko boye extrait moko boye namoni na tiktok aoloba ati maboko yango boye mobali. ndumba eh. Ah, eh. Eh. Mama, nabi, eh. Nabi mwana oyo na kindumba, papa vina solo asali yango. Eloko moko boye na na maboki moko boye quelque part na tiktok soki amoni soki atinami yango wana mama ndenge kaka bakata ye soki bino yango bi oba vine yango oyo vine yango aye na na maboki vine yango bula misu ndumba sirene des eaux. Donc, Stéphine, okoki remplacer Michou te. Michou auti na kindumba nde na Équateur. Auti na kindumba nde na Équateur. Oko remplacer ye te. Mwana wana okoleke nio na nionso me na kindumba te. Aa bana moko boye atiaka ata mobali na bassin akomi onika ye nzoto. Bana na ba michou. Hey! Avandisa ba mobali na bassin. Aza bongo. Omona kati ya ndako ngai na bassin ya bleu. So oketi na position na kati. Aniki yo aniki yo nde nzete moselu asalaka mibali nzete moselu basalaka mibali bongo ti aniki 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 mapeka aniki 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 apakoli yo poudre misu ozwa kindumba nani. Eh, aza na kindumba moko wana babi anikaka mibali aza na bassin mwa bleu atoza ye alingaka batata ye fo 60 ans plus akokotisa na bassin ye o benoit wada azalaka benoit boye namona ya bandumba ba je te lave ye mwa ke sikoyo ta tata moko boye misu pour la sirène des eaux tata moko boye sikoyo ya 68 ans aza suka basokola ye mpe mama ya bango na 9 ans sikoyo mwana na misu abi tata akotisi ye na bassin abandi onika tata nika anika mosapi na mosapi katikati ya makusa Aniki tata aniki tata aniki soki asimbi onika tata koto kikikiki tata salite ezobima aniki tata aniki tata aniki tata aniki taka ye anika tata ti na nsima babeli na konika tata viana ya lubumbashi mdebisengat misho aminika ye wabi peti na nga abi peti na nga omona nasala nga Abi mwana na nikanga nzoto. Abi nakubu nayebi kaka ke abi ti onika ne abi namona kaka mwana nako azwa savon aniki ngai na katikati abi na ganga abi jour yango mbongo nyonso mosala nazali nango napesi ye 16 000 Mbongo ya mosala natikela ye 16 mille yango wana nabakisaki asomba voiture nakoma kotambola nango. Eh, viens dans la machine de ce Oh. Abi, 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 Sarah, tu viens à la maison. Abi, Abi, parce que Aniki nga bongo, Aniki nga, Abi, asisi onikanga, atanzi nga na mbeto, abandi opangusa nga. Apangusi nga bi apangusa nga apangusa nga apangusa namona abimisi poudre ya pembe atie nga na bakingo atie nga atie nga abi nalali ntongo olamuka liboke ya mbembe abi mbongo nyonso mosala napesa na ngai asomba voiture biso ndumba ya kosakana te. Siko yango wana mobali yana oyo yana akabela bato kuna mobali yango mokonzi atala atala alobi kaka misu wana. ezalaka bakabakakabaka na bango ye bakabakakabaka na bango ye aya kuta mwa mwa mokuse. Donc Sarah, zongela TikTok. Zongela TikTok. Banda poste vidéo na yo. Ozongeli ozongeli chaîne na yo. Obandi osala fo mpo ba gag, après obandi okoma théâtre, otie dino na libaya, bosali rando. Po na mokili oyo pe esimbaka na rando po dinana na rampe ya ba sila ma bellevue aza te tina libaya bosala rando. Voilà de retour de retour la famille nabandi ebele ya batu biso nyonso touti kolanda ebele ya batu biso nyonso touti koyoka awa makambo surtout et encore euh, Ndeko na biso ya mwasi Neneya awuti koloba awa concernant Dinana la douce na Sarah Masiala. Ezosala ka pasi pe mawa, ezosala pasi ya makasi. Soki eza na bato oyo bazofingama maka makasi na mboka na biso, eza ka bato oyo bazosala mosala na bango na kitoko nyonso. Dès le départ, la plupart des gens bafingaka toujours Dinana que non, aza mwasi ya ndumba, azwa mibala ya batu, abima na bakonzi ya mboka. Heure mosusu la famille, vous savez que eh, na mitunaka penza est-ce que na Congo na biso bato penza bazalaka na temps ya kovandelaka masolo na bango to temps na bango temps ya ba congolais ezalaka kaka bavandalaka ba dossier ya baninga eh? Boyebi na se ya moyi eza kaka conseil nazo pesa en passant mutu na mutu aponaka oyo amoni ke akoki kosala il ya de ces personnes oyo akopona na ye ke ndenge naza boye nazala na nga ndumba okomi na yo ndumba eza na batu mosusu pe de leur cote bamona aotala ye moko alobi non nga il faut nabongisa vie na nga nazala mutu ya malamu eza bongo bato mosusu pe baza bongo eh? Eza na bato mosusu akotala na ye alobi ngai fo nabala neti nga nakomaki deja ntango naye kodecroche diplôme nabandi université. De mon côté déjà je m'étais dit non, nazotanga deja, soki mobali aye nabala na nga ti nasilisaka baklasse tosala mariage, ah, nake na nga na ndako ya libala. C'est comme ça po naza na temps wana te ke non lelo oyo bomoni mama Etoiline Ines TV aza na ye marie te eh? Bolingaki bobanda kaka bino moko kotia nga na ba, na ba kotinda bato ba, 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 ba message oyo oh, boyebi ke mama Etoiline wana aza marie te, tobenga ye ndumba. Mais aussi longtemps que je suis une femme mariée, boyaka kobenga nga ndumba te. Bon, vie ya Dinana eza vie oyo biso tokoloba te ke non nga pe nalingi nazala neti Dinana. Eza ba choix na ye moko. Soki ye Dinana asengaki Sarah Masiala azwa ye ba video atindela mobali na ye, problème eza wapi? La famille, eza kaka pasi pe mawa eh. En tout cas nasengi na Dinana na Sarah Masiala bosala effort boyokana. Eh, bosala penza effort ata soki kobebana ezalaki ya ndenge nini, mais de votre côté bosala penza effort ya makasi boyokana. Boza yaya na leki. Deja soki bokoma na niveau Sarah Masiala omona nzoto ya Dinana, Dinana omona nzoto ya Sarah Masiala, boza deja bandeko parce que nzoto oyo balakisaka yango n'importe qui te. Eza na bato oyo akoki kotikala komona nzoto na yo te, mais soki deja moto asi amona nzoto na yo, cela veut dire que akomi famille, aza moto akoconsidere quel que soit mabe oyo bosalana, bozonga ndenge bozalaki kala. Bato nyonso baswanaka, babebanaka, ce qui est normal. Alors bozongana, bosololaka hein? Ekozala toujours important pour que bamakelele ya buzoba oyo ezo circuler sur les réseaux sociaux bopesa yango accès te. Voilà, suka na biso yango oyo la famille.